Non, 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 non. Oyo bino te, oyo niveau na bino te. Hein? Oyo niveau na bino te. Ça, c'est pas vous, ça. Ça. Oyo niveau na bino te, hein? Ok, hein? Oyo niveau na bino te. Na makambo nyonso ya yaya azalaka, hein? Oyo bino te, hein? Oyoki? Bazoyemba bien. So tokomi, so tokomi, tokomi ata 5 bato oyembaka danger, nga bakotika nga mpe. Moto akoki kosala test na voix Lacoste te, oyemba ndeni lokola meme, mais moto akoyemba Ferre po Ferre apesa nuance na couleur ya donc yayaka wana kaka mpo na kodénigrer Ferre pour déstabiliser l'artiste, tandis azobosana lelo Ferre c'est un Maradona, Ferre c'est un okapi, Ferre c'est un manganèse, Ferre lelo azali or, Ferre azali coltan ya culture congolaise to ya culture africaine. Ferre Gola, c'est le capi de la musique africaine. Peke musique congolaise ezalaki ndenge oyembaki na studio, ndenge opesa bato na live, mais lelo echangea. Moto ayembi na studio mosusu, toye na live, azokoka koyemba te. Est ce oza bon to oza faux? Excellent chanteur. Ferre aza excellent chanteur to aza grand chanteur? Ferre aza grand et excellent chanteur. Grand et excellent. Grand chanteur. Po moto atambolaka na babeki, seke aza na défaut. Comment fais-tu oza chanteur à voix koluka autotune tia point mongongo, c'est oza faux chanteur. Bato tu bazala mikolo bazala Ferre chef ya balacoste. Ozoyebaka na orchestre ntango ezalaki Wenge ve na biso tata azalaki na Ferre chef. Bakenda kosala le marquis oka 100 kilo te ebeta mpe na Quartier Latin. Bolingi lisusu boyimite, bolingi lisusu boboma, bolingi boboma, bolingi lisusu boboma, bolingi lisusu boboma. Osala nzembo oza na qualité te ya 100 kilo, osala nzembo ya qualité te ya pyromane, osali nzembo ya regarde moi te, oza na concert moko te kofaire face na ba live tout faire abeta. Ese moto abongo nde okotya ye faire, okotya ye face à Ferre. L'idée la cause, c'est un tribal acharné. Pardon? Un vrai tribal acharné. Chanteur ya voix ya rumba. Ok, luka machine eti propre voix. Défendre rumba na voix na yo. Pour rumba eza voix, guitare, mélodie, na texte. Oyo ekomi na musique akomi komi kobina. So danser aye kosala nini na makambo ya koyemba? Nazalaka na Congo, c'est le capi de la musique africaine. Donc, toko comparer mwana mwasi na mwana mibali, bakomparaka bango te. Bana mibali bazalaka toujours fort. Nous, nous sommes des hommes. Bango baza basi. Okocompare biso na bango te. Bosonga na yo droit voter, c'est bon. Yo voter na ba bon, c'est bon. Kaka na maison mère ozotanga wana, nzofula mwa parenthèse moke. Kaka na maison mère oyo wana ozotanga, après baFerre bakende, moto azwa relève mpe charge ya maison mère na c'était Héritier. Oyebi yango? Wana selon yo. Te, natuni yo, oyebi yango? Te, na pose question, fo lobaka selon nga. Mpo nga mpe nakolobaka eza ye te, mpo bolonte azalaki. Non, pas selon. Shalom. Salut fidèles internautes, chers abonnés de Emergence One Télévision. Donc le plaisir est encore pour moi. Arnaud de de M. Sapis, donc tout le Madame Emergence One Télévision. Un grand merci à l'Éternel Dieu à permettre encore tous à la vie et surtout merci à ma fidèle abonné et surtout à ma internaute pour la Emergence One Télévision. Un grand merci vraiment à l'équipe technique et la PC encore beauté, la bande de tout au Balanda vraiment. Donc merci à vous. Et voilà, mon Nzambe permet encore tous à la vie pour tout cela. Un grand merci à Jacques Maïtou, ferme de la paix et depuis la France, il n'a pas jamais, amiral M. Freddy Bozil ainsi que la première dame de Michigan, Maman Micheline Mputu, Émergence Nao Yango, M. Sapis Nayo, il a fait vraiment famille Bozil en Mbambote au niveau de Michigan et il a fait mourir la bonne musique et surtout mourir la culture, il a fait beauté. Et un grand merci, vraiment un grand merci à Carlos et José et surtout à Sandra Ntumba et la jamais Francine Ndombe. Et Kandi Chama, napesi bino vraiment mbote. Sur ce plateau, je suis avec Gouv le Gola, Gouv le Gola azali euh, moko ya ba soldats représentant valable ya Bagola. Tu as bien Gouv le Gola, c'est-à-dire le gouverneur. Le gouverneur ya Bagola, c'est avec lui que nous allons parler euh, concernant deux sujets. Sujet liboso eza nous allons, nous allons parler plus na ba retombées ya point de presse ya Ferre Gola oyo euti koleka récemment awa. Et puis nous allons parler aussi des réactions ya Didier Lacoste et pourquoi pas tout Simba fait quelques points ya actualité oyo eza toujours sur la toile pour permettre à ce que ba internautes mpe bozala informé mpe bozala éclairé. Je dirais à mon caméraman de déjà kofungola le champ pour kene yambaka invité nango ezali Gouv le Gaulois. Euh, Gouv, bonjour. Bonjour. Encore une fois, na ndako émergence en télévision ezali ndako na yo. Namoni émergence ezongi. Déjà na profiter na bagolois oyo basabona te basabone oyo basabona bayebaka tozongi sikoyo kosala baémission na émergence mpo tozwaki mwa problème technique moko mais chaîne eza déjà rétabli donc na libon déjà napesi mbote na yani kainga na mono invisible akotala ngai yaya kati napesi ye mbote nakoki kobosalanga te kopesaka monzidi bon chanteur pembe na pembe di napesi mbote akotala guvele gola nakoki kobosanga te kopesaka ma joli kwete mwa rétablissement na okoto ozali kosala ngai mbia kosangana te sabrina pindi mondoi oyo ya ngai joyeux anniversaire napesi mbote mingi na la tete la douce napesi mbote napesi la tete la douce mbote akotala ngai nakoki kobosanaka te kopesa mbote na mama fanta fofana mama présidente ya tous les gaulois et gauloises na bagladiator nakoki kobosanaka te papi chomatendele boulevard beau garçon napesi mbote na armand koko ya liège centre ville aya kotala ngai alain monda l'homme aux barbe blanche nakoki kobosanaka te mon vieux silvo wechi l'homme aux cheveux blancs nakoki kobosanaka te ya loboko mbenga napesi mbote en tout cas ba bon séjour no na kinshasa napesi mbote na bato bokotala gouve le gaulois dikibama na paris tgv ichayafi 13 étoile monte mama bijou ntiangani napesi yo mbote napesi mbote na bato bozali ebele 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 bokotala gouve le grand napesi mbote mingi lisusu na oyo ya ngai monzidi bon chanteur nakobandela ye mwa mingi napesi mbote na krista botenge de dubai napesi mbote okotala ngai nakoki kobosanaka te kopesaka mbote na germain mbala monama maloba ezomboka yo. Oui, merci Gouv Legola. Donc, euh, de l'entrée de jeu, euh, pour cela plus, Massoula va retomber à point de presse la Gola récemment. Et qu'est-ce qui vous a plus intéressé la sortie médiatique ya Papa Hervé? Juste à deux points. En fait, eloko intéressé ngai na conférence de presse wana komona le padre asangisi lisusu ba congolais tout autour ya ye etake patrimoine pour faire Gola azalaki face aux médias congolaises, artiste face à la presse congolaise ezalaki eloko oyo etike ngai ezalaki ke eza réussite sur le, tout le plan organisation, sur le plan ya intellectualisme ya artiste, professionnalisme, sur le plan ya sagesse dégagée par l'artiste. Naye kotala mpe en tout cas merci na bajournaliste oyo bayaki bayaki bazalaki solo bajournaliste ya solosolo bayaki na baquestion oyo oyo lelo eboti bilembo na yango mpo soki artiste ya monene abimi il faut basous émission esalama na sens négatif to positif mais ya Ferre plus eza na sens positif bato bazokende na sens négatif eza bato bacomprendre maloba ya Ferre à travers donc bazwi kibouffon batie na nsima na kiconnerie nde batie na nsima nde omoni bazo raisonner à côté de la plaque. Deuxième point oyo esalaki nga plaisir komona artiste ntango conférence de presse esili afandi na bato afandi na bajournaliste bakangi photo bameli champagne bato baye ba orthographe bato baye ba photo donc communion wana oyo bango bakanisaka ke artiste azalaka lolendo artiste ase méfiaka na bato oui ase méfiaka mpo toyebi milieu na biso ya musique congolaise to mpe milieu na biso ya média congolaise to mpe milieu ya bacongolais ndenge ezalaka yango omonaka baartiste bazalaka mwa distant base méfiaka mwa mwa réserve mpona makambo ebele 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 mais artiste afandi na bango alie na bango ameli na bango donc eleki na kimia nyonso yango eza deux points oyo na maintenir bapoint mosusu eza ebele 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 soki na kati ka awa tokodéveloppe yango. Oui, il y a eu certaines personnes oyo ba se sentaki un peu écarté na makambo wana ou soit na na rencontre point de presse wana euh, balekaki mpe na tv nzwi moto kaka pa parole salobi ke baprometaki ye bayebisaki ye bien ke bakopesa ye invitation mais quelque temps après barelansaki ye lisusu te donc c'est comme si batiaki ye ya côté baisolaki ye. Bon so batiaki ye ya côté eza mpe mosusu par rapport à caprice na ye moko na makambo na ye mosusu baexigence ezanga nango donc nakoloba baexigence moko boye oyo eyebi kaka ye moko oyo eyebi nga te l'important oyo ezalaki ke bapesaki invitation donc barespecte na mosala oyo asalaka. Malgré ba clash na ye, malgré makambo oyo azalaka nango, mais bapesi invitation mpo aya kopose baquestion oyo oyo asalaka badirect face à face na artiste, ata soki artiste akozala na capacité te ya korépondre na baquestion na ye. Mpo namonaki mpe question oyo elekaki Ferre motu na makolo ezalaki te. Toutes les questions ont été répondues donc sagement mpe carré. Donc omona déjà yayaki te, etali kaka ye, etali kaka ye. L'herbe aévokaki nkombo ya moko mpe ya bajournaliste au nom de Popol Mopasula. Apparemment Ferre Gola ignoraki. Te, aignoraki te, maloba ya solo. Papa nani, Papa Mopasula alongwa journaliste, akoma fanatique. Bango bakoma bafanatique oyo oyo. Afisi akoma détracteur ya Ferre Gola. Bango baza wana pour nuire, pour déstabiliser Ferre Gola et surtout pour vilipender l'artiste. Bango baza wana, bakoma badétracteur ya Ferre Gola. Donc bafutaka bango, balongolaki bomoto, batiaki boniama, baraisonnaka lisusu lokwa nde bato baraisonnaka te. Donc mutu moko boye mpona asatisfaire mutu moko boye oyo lelo akoma cousin na yo na kauka ya autaki soki kote nini, bokoma bacousin, toyebi te na quel miracle, toyebaka te cousin yango ya force ya ndenge nini. Donc akoma koluka konuire image ya Ferre to mpe kobebisa image ya Ferre Gola. C'est pour cela okoma fanatique, olongwa journaliste. L'artiste atuni ese azalaka kaka journaliste, mpo moto aza journaliste obike lisolo ya bajournaliste oyo bazala bafanatike ya bamusicien eza kaka ye te. Toyebi Lukuku Sambu, azalaka mama na fanatique ya Lwambo, mais jamais akoma détracteur ya Tabulei, jamais komona akoma détracteur ya Ntesa to akoma détracteur ya Bavon Marie Marie, tomona akoma détracteur ya bana OK Jazz e bana nini, bana nini, bana ya Africa Fiesta. Non, aza fanatique, mais azotya artiste tout à l'aise. Mais aza fanatique, soki ayambi Tabulo, ayebi ke nayambi Seigneur Lei, moto azotombola lelo bendele ya musique ya Zaire. Soki ayambi Lwambo, ayebi ke o fanatique na nga, mais ye azotombola bendele ya musique. Donc na milieu ya mosala na ye, azokabola te, azalaki wana te pour nuire. Mais oyo biso ya musique ya Congo ekomaka motu mosusu aza journaliste, batie ye wana kaka pour nuire image ya Ferre. Donc yayaka wana kaka mpona kodénigrer Ferre, pour déstabiliser l'artiste, tandis azobosana lelo Ferre c'est un Maradona, Ferre c'est un okapi, Ferre c'est un manganèse, Ferre lelo azali or, Ferre azali coltan ya culture congolaise to mpe ya culture africaine. Ferre Gola, c'est le capi de la musique africaine. Kozanga Ferre Gola, Ferre aza oxygène ya musique congolaise. Soki olongoli Ferre, musique congolaise ekopema te, ekokufa. Po c'est Ferre Gola qui aza défenseur valable ya rumba congolaise. Rumba ekota na patrimoine immatériel ya l'UNESCO, baorchestre tout ezalaka na Kinshasa. Mais pourquoi mindele ya l'UNESCO bachoisissa Ferre Gola? Mpo basata potentialité na talent na eloko azodégage envers ye. Nde omona Ferre alata mokumba wana ya 1960 ntina kilelo, ozo comprendre. Mais bango baza wana pour nuire, pour déstabiliser, pour vilipender l'artiste. Yango biso toyaka kosala défense et sécurité. Au moment où okomi détracteur ya Ferre Gola, olongo na lisa bajournaliste. Oui, j'ai vite aussi compris que kaka na même conférence de presse wana, il y a eu de remarques esalamaki wana, babiki baquestion mingi e baposaki Ferre Gola, ezalaki baquestion mingi ezalaki trop penché na artiste, efacilitaki artiste, ekendaki plus na batendance kaka ya artiste. Bon, bango banga bapose neti question nini? Mpo si les questions judiciaires ezalaki verrouillé, ezalaki dossier familial privé, otuna question nini? Toyaki wana mpona kosolola ndenge abimaki, mais mpona kosala plus promotion ya dynastie, mpo alakaka bato déjà ke akozala face à la presse congolaise ya badiaspora ya poto oyo bazalaka en média en ligne. Alakaka bango déjà kosolola na bango mpona kosala promotion ya dynastie, kosolola. Yango omonaki tout le temps baotiaka carte rose, marionnette, roi mokunga, baotiaka sing again. Donc artiste azolakisa bato bachef d'œuvre asalaki na kati ya dynastie. Donc azalaki donc en fait, en plus aprofite kosala promotion na ye face à la presse congolaise oyo bazalaka na poto. Donc question nini bangai batuna ye oyo akoka korépondre te, ebima kaka nde ya côté? Bon, mais faut botikala na kati ya déontologie, bopose baquestion rien que ya musique. Mais question familiale to mpe oyo bakangelaki ye, amekaki kolimbola na baquestion eyaki, arépondre. Numéro de coup apesa bango déjà na nzembo, pavillon azalaki, apesa bango na nzembo. So question nini oyo elingaki eleka Ferre na motu? Namoni yango te. Mais apparemment il y a des questions critiques oyo bino bagola bosupportaka yango te. Yango baoyo nyonso tu bayaka na tendance ya kopose baquestion na botraitaka bango comme baennemi ya Ferre Gola. Déjà question kutu balobaka azalaka na bureau ya mabe, batunaki yango. Le padre alobi yango. Soki olingo omonaka moto azalaka na entourage ya mabe, kosana kokufa ndoko, oyeba soki entourage na yo ezalaka malamu te, ezalaka mabe. Yo so omona entourage ya Ferre bakoma koniata na bango na bango. Yo so omona entourage ya Ferre batindi bafanatike bafinga ex mwasi ya moto. Donc quand tu parles koniata na bango na bango, tu fais allusion à quoi? Papa na mama bakoma bapundani, yoyebi yango te. Mais awa omona DG Polo na mwasi na ye, ya Pichu Botoko na mwasi na ye. Donc bureau ya Ferre osentir que eza bureau oyo ezali noble. Question na batunaki yango, omoni Ferre alobaki ngai naza nanga bien, kozala bien elingi koloba te na réseaux sociaux. Nazalaki na boloko, mais est ce que bato ba accéder na dossier judiciaire nanga? Ba accéder te. Mpona olobaka je suis bien entouré. Entourage ya Ferre lelo epesa contrat na Sony Music Entertainment. Entourage wana, Ferre asala home acoustique. Entourage wana, Ferre asala live streaming. Entourage wana, Ferre asala opéra, musique lyrique, symphonie, regarde moi, musique à 17e na 18e. Entourage wana, Ferre a révolutionné musique congolaise. Aye na rumba trap, rumba me totrape yango kaka, toye na mwa pierre na biso. Eza entourage te. Entourage wana, Ferre babengaka ye na baprésident ya Afrique. Oui, quand on parle de l'entourage, bah, plus du côté du point de vue marketing. Comment est-ce que l'artiste peut côté sur le plan international pour que azwa contrat? Soki entourage wana batekaki sur le plan international, tanga azwa Sony Music Entertainment te, eza ya baaméricain. C'est réponse esalemaka plus na contexte wana. Te, nyama makasi bazwaki na nsima bana na ye, balingaka kopénétrer Ferre me na nsima entourage. Babika soki olingi ozwa Ferre, il faut panza bato wana mpo kota. So tellement bato wana bazalaka blindé te mpe soudé, moyen bopénétrer eza te. Yango moni bapersista kaka entourage. Entourage oyo bakokima baconcert me bozwi mbongo mpo na mpiaka bobeti te, nde entourage ya malamu? Entourage oyo bakofinga ex, nde eza entourage ya malamu? Tofungola mwa parenthèse moko. Parlons de l'entourage de Ferre Gola comparativement ya entourage ya artiste Fally Ipupa. D'après yo, entourage nini ezofacilité artiste akende vraiment na niveau ya likolo? Déjà, Ferre Gola, entourage na ye ezalaka bien. Omonaka entourage ya Ferre kote, omonaka mibali ya solo. En fait, biso ngai neti nakoma mona neti biso tokoma kobundana bana basi po comportement ya baentourage mosusu, omona yango eza ya bana basi, mais comportement ya entourage ya Ferre, omona yango bana mibali. Entourage ya Ferre wana kaka yango Ferre abima meilleure artiste africaine tout entière na Canal d'Or. Entourage ya Ferre lelo epesi Sony Musique. Entourage ya Ferre lelo, Ferre asali divertissement ya couleur ya musique du monde na kati ya coffret moko Dynastie, ebouleverse badonné. Entourage ya Ferre, Ferre asali Dynastie, abengi bandeko ya ye, boteka banzembo, bolia na mbongo mabanga, mais topusa kaka musique congolaise liboso. Entourage ya malamu te. Yo kaza entourage ya kuna, bakolinga bango balia mbongo te. Déjà kutu bamonaka neti azalaka nzambe. Est-ce bakozala na idée ya bien ya bongo? Entourage ya Ferre bazalaka Ferre il faut travailler. Nde omona Ferre atravaille lelo, aza parmi ba plus belle voix oyo nanu mpe Afrique ezwi te. Nazalaka na Congo, c'est le capi de la musique africaine. Donc okocompare mwana mwasi na bana mibali, bacomparaka bango te. Bana mibali bazalaka toujours fort. Nous, nous sommes des hommes, bango baza basi. Okocompare biso na bango te. Merci vraiment pour le gars. Donc restez toujours branchés sur Émergence Télévision. Et je profite de cette occasion pour dire un grand merci à Maître Fabrice Loboko, ceinture noire officiellement reconnu par la Fédération internationale de judo. Et Gouv Le Gola, quand on a même point de presse, voilà, Ferre Gola, alobi que ceux qui, s'il y avait 5 bon, ou soit 5 grands chanteurs ya Congo, na Congo awa, azala peut-être à l'aise. Yo, en tant que humain, en tant qu'amoureux ya bonne musique, langage oyo Ferre Gola tenaki na point de presse wana ezalaki malamu? Bongo Héritier asala émission, alobi lelo na Congo bato baokende bafaux chanteur, 5 bons chanteurs bazalaka te. Pourquoi bato basala yango baanalyse te? Surtout Ferre alobi ke na Congo lelo 5 grands chanteurs na niveau Ferre baza te. Mposo bakomi na niveau Ferre, akopema. Po kala ezalaki omona Ntesa, omona Lasa, omona Madilu, omona Pepe Kale, omona Carlito, omona bato baza ebele, omona batabulei oyo babengai Seigneur Lei, omona bajibe mika na mokulu ya bankulu. Omona teke musique ezalaki na guerre moko loyale ya ba chef d'œuvre. Mais lelo Ferre Gola, rumba ekoti na patrimoine immatériel. Soki bazalaka 5, c'est que 5 orchestre fallait beta kuna na zongo, mais Ferre abeta ye moko na zongo te. Donc mpona kolobaka 5 grands chanteurs na niveau Ferre baza te. To soki mindele wana bayebeke bazalaka ata d, mais bangai bamema mpe de orchestre ebeta wana, mpo orchestre Ferre ekoma orchestre patrimoine. Donc balingai bamema orchestre ya Ferre ebeta mpe orchestre mosusu ebeta na zongo, mais pourquoi bapona Ferre? Donc c'est que 2 3 baza te. Donc Ferre Gola atikala le seul grand chanteur de notre pays oyo azodéfendre bavaleur ya rumba congolaise. Yango mona martele siri yango, bato bakotyanga kaka mpo bato batravers na bango lisusu te. Bato bakoma na musique ya machine, tandis que rumba congolaise eza nao d'abord voix, guitare, mélodie na texte. Mais bato babima na contexte wana, bakoma kaka machine ntanga poa. Yango Ferre abetisi ete tozongela kotravaille, bokóma mpe na niveau nga naza, mpo nga mpe napema mokumba oyo bo balatisa ngai, oyo yango bato bayinela ngai. Non, Ferre alobi bongo en terme ya quoi? En terme ya talent, en terme ya ténacité, na terme ya voix, na terme ya grand chanteur ya mboka na biso. Ok, mais il y a pas longtemps awa, un artiste musicien congolais oyo lobaka clair, c'est Fally Ipupa, batangaka ata ne fût-ce que des bons. Ya bayaka de bon, yo soko fo tuna ye po azalaka danser malembe. Sikoyo yo alobaki de bon chanteur te. Abaki deux bons. Siko Ferre alobi deux grands. Mais similitude eza makasi. Eh, faut to préciser. Il faut nuance ezala. Oui, nuance ezali. Mais yo kanga nga yo poser question nga na na répondre. Nalobi faut to tia nuance. Ferre alobi 5 grands chanteurs. Ya alobi deux bons. Ce qu'on a deux bons na ye luka ba danseur, mais Ferre alobi ba chanteur. Donc nuance eza déjà. Mais l'heure ye alobaki bon toke na contexte oyo ozolobela ke ye danser l'heure alobaki de bon wana mais bato babimaki babimaki mpona badanser. Topesa yango déjà, topesa ye mulala na ye mado bifalo, topesa ye déjà bifalo na ye muna mulala. Sikoyo na kote bachanteur aza te papa oyo otambolaka déjà normal, comment okoluka ozwa babeki seke oza na choc po moto atambolaka na babeki seke aza na défaut. Comment fait-tu oza chanteur à voix koluka autotune etya point mongongo seke oza faux chanteur? Mais gouve lekola yo oloba yango à maintes reprises ke mboka oyo ezali mboka musique, mboka oyo eza mboka bachanteur. Et lelo na génération mpe na musique ya lelo, hormis Ferre Gola, y a pas d'autres musiciens oyo lelo bakodefa. Sikoyo kote sikoyo problème ezali yango oyo tolobaki bien ke mboka oyo eza mboka bachanteur na bagrand, mais est ce bachanteur oyo bazobima, ce sont des grands to des bons? Niasi mpo totyango yango wana. Mais soki Ferre Gola babengaka ye grand chanteur, eza par rapport à bapreuve, par rapport à talent, par rapport à ce que oyo ye aza, par rapport à ce que azopesa public, par rapport à bapreuve, par rapport à bachef d'œuvre, par rapport à komarke histoire ya musique congolaise na bachef d'œuvre, na baœuvre, na kopropose makambo ya bien oyo ekopusa musique congolaise ekende liboso. Mais bana wana bazoya baza kaka batie machine, musique ebandi. Mais en fait foi bango mpe ke musique congolaise ezalaki ndenge oyembaki na studio, ndenge opesa bato na live. Mais lelo echangea, moto ayembi na studio mosusu toye na live azokoka koyemba te. Est ce que oza bon to oza faux? Mais soki oFerre Gola asalaka preuve, même studio même live, aza grand to aza grand te. Sekeke ezalaki evoloko na studio ndenge okoyoka ye na live, Pepe Kale ndenge okoyokela ye gigi yaka kolongo na nga mpinzolina ndenge okoyoka ye na live. Mais lelo ezali ke ozoyoka musicien na studio mosusu aye na live azokoka koyemba nzembo ya ye moko ayembe na studio te. Donc mpona kolobaka machine etie ye poids, parce que Ferre Gola kaka ndenge ayembaka, ndenge akopesa bato na live, kutu na live aoya su na performance. Siko comment fait bolingi koloba te ke Ferre aza grand chanteur? Est ce que déjà nde tofandi na yo bato basali performance à niveau wana baza kaka na même année oyo apesi biso homme acoustique, ayeli biso live streaming awa ebeti na Al de la Gombe? Soki oyebisanga nani asa longoli yango? Bon, abeta acoustique na mindele na poto, akende kosala balive na ye ya promotion na baguitare sèche, azoyemba na ba RFI. Eza question ya kostimule bato bakoma kotravailler. Vieux kese asala émission moko, atelemisi bato ya ténor koto, bato ya deuxième koto, so bayembi ozokoka lokwa Vatican, ozomona bato bamarka histoire. Mais lelo totosha Ferre Gola mopanzi. Totya Ferre mopanzi ta histoire ya musique. Totia no mopanzi parce que yabi ke soki 5 wana bazalaki mais mpe makimia, totia no mopanzi. So baoyo batikali wana, baoyo batikali wana oyo aconvaincaka yo, yo gouve ndenge ovandi boye, tangaka ata 5 oyo aconvaincaka yo. Na génération Ferre te? Oui, kaka nabi kaka nde bazali wana. Oyo aconvaincaka nga na koyemba? Oyo aconvaincaka, totia no Ferre ye mopanzi, oyo aconvainc. Oyebi ke Mirage aza grand chanteur? Mirage aza grand chanteur, hein? Oyebi soki eloko nini eboma Mirage? Nini? Travail. Travail. Atikana musique, afandi na mikili olamba mbala, mais c'est un bon chanteur. Mirage ali toke. Siko moto déjà a perdre même ba qualité na ye ya travail, okolongwa même bon ya tokomi koyoka oka na oyo akala. Mais sikoyo Ferre, soki baolobaka aza grand mpo azobeta na maintenance, azo maintenir cap ya kozala grand, bon grand wana kaka ti lelo. Donc azoyemba, azosala bapreuve. Sikoyo bango nde basalaka baalbum, nde bayembelaka bapema na bango, batravayaka lisusu te. Donc toza na niveau ya grand, toza na bon, tozalaka na bon, tozalaka na grand, tozalaka na bon na badébutant. Excellent, excellent, tokotia place. Excellent sikoyo mpo tout ye côté mbongo na bagrand excellent chanteur. Siko Ferre aza excellent chanteur to aza grand chanteur? Ferre aza grand et excellent chanteur. Grand et excellent. Grand chanteur. Sikoyo na se sikoyo tokiti. Babon, badébutant. Avant tobana na babon. Na biso Mirage aza bon, obika Mirage aza bon chanteur. Oui, toleki Mirage. Oyebaka jo moko boye azalaka na poto, bato bakeluka ye, Chiko se Mazembe. Chiko se Mazembe, yo zotanga batika musique. Ayembaka ti sikoyo, abetaka na jonga. Tika na jonga. Azalaka so lepate ake mikili, atelema pembeni, bayembaka ne babeta mpe na concert ya Hollande oyo tokokisa 1 million na Rotterdam. Komoni otangi? Chiko se Mazembe. Chiko se Mazembe. Nani? Troisième. Miel, c'est un bon, c'est un bon. Miel aza na fréquence ya babon. Azo eh, travail kaka esimba. Ok, quatrième. Yo zo memanga tanga so nani? Ya Mati de Gaulle. Ya Mati de Gaulle, ça va. Oyebi ka ilunga pa zo ya. Ya za ba débutant te mais yo retiens ba bon. Ayembaka déjà na orchestre patrimoine. Ayembaka na moto ana pouvoir ko transmettre ye ba données ya kokoma bon. Nasunga yo na makambo wana tout otie Héritier place nini? Oh, yo ine andeni obila yo remarke bato tu basaka nanga bamiso bazwaka na nkombo wana mpo ebota polémique. Te, eza mpona polémique te, tozomamba Congo parce que c'est comme si aza bon, aza bon. Aza bon. Donc il a fallu nga natanga nkombo na ye po kasi yo moto oye na ye, selon yo aza bon. Nga tie grand. Aza nani? Nga na tie grand. Te, ye moso otie grand, bate naza grand te. Na bapreuve Héritier asali na mboka. Azosala nde bapreuve na bapreuve nini? Azoya nde bino bosakana na bapreuve. Faire tant que jeune na kati ya maison mère Vita Imana, bato tu bazala mikolo bazala Ferre chef ya balacoste. Ozoyebaka na orchestre ntango ezalaki Wenge ve na biso, tata azalaki na Ferre chef. Bakenda kosala le marki oka 100 kilo te, ebeta mpe na Quartier Latin. Tika nga nakende. Ferre ayemba na kati ya Franc Congolais. Soki na Franc Congolais, moto abanda musique congolaise Wendo, siko moto abanda yango Papa Wemba. Siko Ferre ye weja uko alamba ya umota, siko atikila nani? Madilu misa voix na kati ya Franc Congolais. Evoloko Joker, la carte qui gagne, ayemba bino mosakana na nika. Non, tozo reconnaître. Bakenda concert na Côte d'Ivoire, ve na biso Jiba azala te, Blaise Boul azala te. Oyoka ndenge akokota nde vocal kote bayina ye te. Talent babotamaka nango to nde tozalaka boye. Fo yebaka bato tu babetaka bale, baza bato baza teke babengama babeta bale, me baforsa. Mais sikoyo Ferre, miziki Nzambe apesa ye yango lokwa likabo. Tosepelaka kwaya mpe na Congo. Sikoyo yo ozolinga omemaka mutu moko bokongo déjà, mutu ozolinga oyo akokanise na Ferre sur le plan ya parcours musical, eza nanu te. Ferre aza na parcours musical, eza costaud. Bo yo moto aye na kombo wana, nalobi yo moto aye na kombo na ngai, oye na kombo ngai, tozosola makambo kombo bato te. Bosonga na yo doko voter, c'est bon. Yo voter na babon, c'est bon. Kaka na maison mère ozotanga wana, ozofula mwa parenthèse moke. Kaka na maison mère oyo wana ozotanga, après baFerre bakende, moto azwa relève mpe charge ya maison mère na c'était Héritier. Oyebi yango? Wana selon yo. Te, natuni yo, oyebi yango? Te, na pose question, fo lobaka selon nga, mpo nga mpe nakolobaka eza ye te, mpo ebolonte azalaki. Non, pas selon nga. Nga mpe nakoboya, nalobi ke Bombo Kojak azalaki. Nga nakoboya yango, nalobi mpe ke Capuccino le Bogaka abeta nzembo ebeta na babare ezalaki. Nakoloba mpe ke Miel azalaki, nakoloba mpe ke Tada azalaki, nakoloba mpe J3 azalaki. Yo ozwa siko selon yo, donc baselon yo koya nango teke selon nga. Fo yebaka eza débat te. Yo yo na baquestion, nga na répondre. Donc yo yo te mpo kotela mutu pose question, na répondre yo mpe kotikala kaka teke mutu boye mutu oyebi ke nga so nasali komaka bake basala émission, yo beta kaka kombo mutu toleki. Bon, ça va, tout ça. Aigle, il fallait Ipupa parmi les grands, grands chanteurs, les grands artistes. Ya mboka oyo azali actuellement aza na États-Unis, moto azo défendre drapeau ya mboka na États-Unis. Oyebi kombo otangela, meme Shikito aleki na oyemba. Oyebi parmi babon chanteur ya mboka na biso actuel, okotya ye te. Na posaki yo question moko, otambolaka normal, mais comment okoki kozwa babeki se koza na défaut? Chanteur ya voix ya rumba, okeluka machine eti opo. Pourquoi défendre rumba na voix na yo? Po rumba eza voix, guitare, mélodie na texte. Oyo ekomi na musique akomi komi kobina, so danser aye kosala nini na makambo ya koyemba? Mais pourquoi bondimaka ye difficilement? Bandimaka so ozosala makambo be facilement, tokondima facilement. So ozosala makambo ya bien, ozoyemba bien, tokondima facilement. Mais soki yo ozosala makambo te, ezobalala na bagrand na babon chanteur, tokoboya yo mpe facilement. Merci. Donc, tout continue toujours. Comprenez que je suis avec Esili, hein? le Gaulois. Donc, hier, Azara, vraiment, gouverneur Baboula, il est là pour défendre le Gola. Yaka ba question na yo. Toujours sur le et couvre le Gola. Car na kati ya contexte, wana il y a 5 bon, ou soit 5 grands chanteurs. Totikali ya ndenge nini? Qui tozala wana parce que sili nanu te, parce que eloko ecrée esuscité bapolémique yango wana. Didier Lacoste aza content te. Didier Lacoste mpe kuta boyi Ferre directement mpena boye na émission ya Papi Mboma, abibelaki no te, trop c'est trop. Ye mpe aza grand chanteur. Ye kuta pauvre Ferre, ye kuta bongisa Vita Imana mais bozondima ye te. Bon lokola abongisaka Vita Imana, banzembo na ye moko pourquoi abongisa yango te? Faut bopozaka baquestion wana. Yo bongisa Vita Imana, mosala nzembo oza na qualité te ya dikidiki, osala nzembo oza na qualité te ya biberon, osala nzembo oza na qualité te ya 100 kilo, osala nzembo ya qualité te ya pyromane, osali nzembo ya regarde moi te, oza na concert moko te kofaire face na ba live tout faire abeta. Ese moto abongo ndoko otya faire, otya face à faire. L'idée la cause, c'est un tribal acharné. Pardon? Un vrai tribal acharné. Alors par exemple, voix ma pauvre afandaka wapi? Yebi ndako na ye. Laissez l'artiste ya Wenge. Maison mère bateka lupango ya famille. Ezaka nani? Afandaka wapi? Didier Lacoste. Moto awelaka mabindi ya ntaba na bato babomaka ntaba. Wana mpe moto. Tosola na pembe, yebisa ngai si le plan actuel ya musique okotya Didier Lacoste na Ferre. Mais rumbi ekota na patrimoine. Bango tu bazalaki awa. Soki bazwaki ete mpo ya nini? C'est là sur le plan ya ba chef d'œuvre. Tangi nanga ta 5 chef d'œuvre ya Didier Lacoste yo oyebi. Yo nde moto otanga, ngai otanga. Ngai nayebi nanga te. Yoyebi donc yoyebi te. Tokende na bisou. Bisou yebi yango te. Nini? Bisou 2000 soki. Yo pesa esilaka na 2007. Nzembo expiraka na 2007. Inspiration oza mona yolo. Inspiration oyebi yango te. Na nini? Na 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 bar na capella. Banzembo ozo coloniser kaka na quartier na ye. Banzembo fier. Aza moto akoma koluka beta Ferre mpo bagola to répondre ye mpo aya kosala baémission ekoma lokola tozoswana Didier Lacoste. Didier Lacoste aza aofaire poids te to aofaire face na Ferre te. Bolongola ye ko. Bongo na ba 5 grands to bon. Soki aza 5 grands kasi asala nzembo ebetana. Taki lelo osala nzembo. Balobaki lelo te bato bafandi mabwe bakopakata, bato bafandi na bango nzela mpe ezalaka, bato bafandi mabwe carte rose. Mama Adeni obimisa mokonzi ya mboka na fete ya mariage ya mwana na ye, bakobeta ndolo libongo kuna, bakobeta inspiration nozo balanga wana. Mais Ferre azalaka na maison, mais Lacoste azalaka, Ferre azalaka chef na ye. Ake etalaka atala palais des sports. Tant Ferre azoyemba ya nini yango na welisa na banzele. Kati azosimba Ferre na mutu. Bango bazala ba fanatique ya Ferre. Déjà na Bercy wana Ferre ayemba Vita Yima na nzembo na ye moko. Na Bercy Ferre Gola chef. Donc lelo Didier Lacoste makambo oyo tozoloba wana ezali jalousie moto esali. Non, aza faible talent par rapport à Ferre. À faire face na Ferre te. C'est un faible talent. Lacoste est faible. Ya lobi aza virgule, abosani ke phrase ezo continuer, Ferre aza point. Côté phrase esili. Ya virgule. Ferre point. Côté phrase esili. So virgule phrase ko ezo continuer. Asa ke erreur. Oje virgule nzo phrase ezo continuer. Siko le padre maman ko point. Est-ce que muta koki oke sala test na voix Lacoste? Mais ba orchestre tout ya Congo basala ka texte na voix ya Ferre. Ferre asala ligne. Yela bandela lokola musu mutu akosala test na voix ya Mutu akosala test na voix Lacoste te. Oyemba ndeni. Lokola meme. Mais mutu akoyemba Ferre. Ko faire apesa nuance na couleur ya voix. Omoni lelo hein. Yo mona yolo mona kalamu. Lelo na commune pe na quartier ovandi. Artiste oyo adefendaka bino eza Didier Lacoste. Ferre soki adefendaka nde musique congolaise, nga naza patriote. Ferre etake patrimoine. Donc Ferre etake patrimoine, nga nakobatela patrimoine. Ferre c'est l'okapi. Ferre soki aza okapi, Didier Lacoste atala kwa niau. Osacrifier ya na quartier. Te ya ni, oh ya na mama ni. Nga naza en fait nga naza gouverneur ya Bagolo, fanatique ya Bagolo. Eza likambo ya quartier te. Eza likambo ya ko défendre palais. Nabotama na maternité ya Bagolo, je suis un Gaulois. Na ko défendre Ferre Gola. Na ko défendre pe moto azoteka lelo nkita moko ya musique ya Congo to na wana na plaisir ya loba ya na biso, ya na biso nini? Quel yaya? Ya ya yo aza faible. Patrimoine azobeta yo loba nini? Nana ke kumisa feke tangi ata yo mona ata yo moko vraiment. E ba non ndenge nini? Kermesse ba kermesse ezawa, ba kermesse ezawa. Abeti combien de kermesse? Na ba bina file bazobeta ba kermesse. Soit disant batangi yo te. Tanda zo agité. So ba otanga ba grand chanteur oyo lelo bazo tracer ligne ya voix oyo bazo défendre musique yo otya ye. Babimisaka ata 5 tibes po tozalaka na ba chef d'œuvre na ba tibes en succès. Ata na 4 te. Tangi na nga. Didier Lacoste vraiment devant Ferre kotiaka no monoko. Sur le, tous les plans, plan social, plan culturel, musical, faire aleke banda ati lobby na kidiaba. Bakoyeba gola bino nde su moto asimbika Ferre boyaka. Te eza kesa kosimba te, eza nazobete pembe. Eza pembe kaka papa. Ntango yo ozolinga okota sens interdit, tokobimiso sens interdit, tokofingo te. Fair play mpe fo ezalaka fair play musical. Te, balobi 5 grands chanteurs, yo longwa déjà kozala ata parmi ba 5 bons ozalaka te. Esi yo pourquoi bon na bagrand na baexcellent? Sikoyo yo tala 5 bons aza te. Gouffre le Gola somo. Gouffre le Gola somo. Donc, donc continuez toujours, donc restez toujours branchés. Donc merci vraiment na maître Fabrice Loboko, ceinture noire, officiellement reconnu par la Fédération internationale de judo. Et napesi vraiment mbote encore na Fabrice Chendela, judo club Esende, toza toujours wana. Et esali bino mpe ndenge nini ntango ya Jackie alobi ke numéro 1 ya musique congolaise c'est Fally Ipupa, pendant que ya Jackie ayembi na dynastie, mais babi bagolo esali bino mwa kento mike? Rien. Ya Jackie alobi ke numéro 1 ya kobina ezalaka oyo atanga ekombo abe te na bachanteur ya atiaki nani boye mbongo na conscience yebi te ke Ferre aleki bango nde baza wana numéro 1 na koyemba na Congo. Yebi ke eza Ferre déjà nakoya zela na bi. En fait, tokende na ndenge logique. To na République démocratique du Congo, moto aza libre ya bapense na baide na ye. Nga nakokanga vie na biso JDT mpo aloba, aza libre akoloba oyo déjà nga tonionga ndeni tonionga toaka na Ferre te. Déjà Ferre déjà sala preuve ya maturité. Babwakaka baaudio te, bomonaka bato balongwa na dynastie, osantaka réaction ya Ferre ya baresponsable bongo. Soki ya lobi neka nde yango ekobouleverse badona dynastie, non, dynastie eza dynastie, ekotikala dynastie. Dynastie eza empire chapeauté par un empereur, ezalaka toujours bongo. Ferre nde aza king ya royaume mokunga. Mipepe ekoya na gauche, ekoya na droite, ekotikala koni na bon chanteur. Muzidi akotala ngai yaya kati, napesi mbote. Okotala gouvernement, napesi maître États-Unis Junior Mundabi akotala ngai. Nango kobosanaka te Kevin Depanama ya loboko mbenga, napesi yo mbote. Okotala ngai, nango kobosanaka te Raiga Mayemba, le coordonnateur ya banekongo, napesi yo mbote. Okotala ngai Raiga Mayemba, le cordon, napesi yo mbote. Okotala Kufi Ligolo, nakoki kobosanaka te. Napesi bato tu batali ngai na oyo nabosani, oyo nabosani te, napesi bino mbote mingi. Bokoki kotala ngai, napesi plus 243 89 54 36 918. Ezalaki nettoyage na défense et sécurité. Bazwi daquin na alcool na permangana ta kufi molimo eke na désordre. Merci, merci vraiment. Donc là c'était Gouve le Gola, Gouve le Gola vraiment lelo azongaki na ndako ya ye émergence wana télévision, esika vraiment masolo evandaka, esika vraiment makambo ekendaka. Biso tolobaka ke c'est vraiment la famille. Donc tozalaka wana bakili ya Filesi, tozalaka bahéritier Ikula, tozalaka wana bafisto Frappe, tozalaka batarike Ngangu. Donc c'est vraiment une famille oyo vraiment ezalaka autour ya monsieur Sapis. Donc tozalaka toujours bomoko quoi, tozalaka toujours bomoko. Napesi vraiment mbote na batonto Arthur Mpululu, napesi encore mbote na bato oyo lokola bapene Mavembo. Donc napesi bambote makasi na bato lokola bajunior Kapaya, napesi bambote makasi na bato lokola ba ingénieur Fabrice Mutombo, napesi mbote makasi encore na Ephraim Kayembe. Donc c'est vraiment une famille oyo vraiment bajindo boy tout bazalaka wana. Donc le bogard de la presse, donc émergence na télévision ezalaka vraiment ya bango. Donc merci na bino, faut continuer toujours kosoutenir biso. Fabrice Chendela, Fabrice Chendela, vraiment fondation Fabrice Chendela, émergence one télévision yango oyo chaîne na yo. Et napesi encore mbote na Hervé Lupanadio, Hervé Lupanadio, fondation Hervé Lupanadio, émergence yango oyo eza toujours wana mpona bino. Napesi mbote na Jacques Mayeto, ferme de la paix. Balobi eza na bato misusu okoki kobosana bango te na vie, bato ba Jacques Mayitu, bato lokola ba Pepi Bozila, bato lokola bamama Micheline kutu na niveau ya États-Unis, na niveau ya Michigan. Donc baza bato mpenza batikaka monsieur Sapis oyo azalaka toujours wana mpona ngai, bato lokola basandra Ntumba Mbabu, mama na Keri, mais surtout Carlos et José okenda nabetaka siete Carlos et José. Donc merci na bino, bato lokola maître Fabrice Loboko, ceinture noire officiellement reconnu par la Fédération internationale. Nazala mpenza très fier na bino et bon, continuer toujours pour soutenir émergence sur la télévision, pour continuer toujours pour soutenir monsieur Sapis. Donc toza na besoin na bino bapartenaire, boya ebele, boya ebele. Ekobosana jamais Fodem, Fodem, Fodem le 10 Mandungu wana aza vie nanga vraiment ya masolo. Napesi yo vraiment mbote te, merci na soutien na yo. Ye azalaka toujours wana mpona émergence ya télévision, azalaka toujours wana mpona kosoutenir ngai. Nakobosana jamais Kama Mvwama, Kama Lusungama, donc ami d'enfance, donc frère de cœur. Nabosani te oncle Papi, oncle Papi. Mwanda napesi yo vraiment mbote, merci à Michael Bassansa, donc Paka Mwanda midi merci. Bosabonner massivement, bokomantaka plus na ba émission. Bagaulois, bagauloise, bamouri ya bonne musique, napesi bino mbote, et napesi encore mbote na ba spiritas nyonso, napesi bino mbote, napesi mbote na Tortue Générale, aza mpenza frère na famille. Merci vraiment, on se retrouve très prochainement.